À mon avis, Zambe Nanguya apambola biso. Mbote, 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 libota na Nzambe. Bisikanyo soto zwami, bola mwa Nzambe, ezala, partage na biso. Vraiment, mbote, mbote. Benga papa, benga mama, ensemble, toka bola susu, maloba Nzambe. Na ngonga oyo. Soki Nzambe, sali biso ngolu, libota na Nzambe. Kobosa na te. Ko invité pe bande komisusu toko tinde la bango video afin que ensemble toka bola susu maloba Nzambe. Tozoko ba na sije na biso to utaki kofongola la fois passée étude biblique sur la nouvelle naissance. Mayekoli malakisi ya Biblia na o etali mbotama ya sika. Na o etali bomo yo ya sika. Oya mo Kristu nyonso si mana ye ko yamba liloba Nzambe. Na nzelo yo ya Nzambe. Bomo yo ya sika oye landa makana mbongwana. Shalom, shalom. Leto loba ki matea oye za motu ya pona mo Kristu nyonso. Meme ndeko yo nano bongo li mote mate. Ezana yo motu ya. Tosambeli elongo poto kota na video na biso ya mibale sima ya kofongola mate. Seigneur merci. Tos mitike pai na yo peto eko se presente liboso na elongi na yo. Yamba biso. Limbisa. Bulisa. Sokola biso na makila na yo. Lobela biso esosolisa biso lisuma. Na kombo na biso. Amen. Dekonanga tozoka bola matea oyo tobandaki la fwa pase. Totanga ki ba passage misato. Jean 3, le verset 5. Acte 9, le verset 1 à 6. Jean 1, le verset 11 à 13. Ngana yo ensemble totangi. Jean 3, le verset 5. Jésus répondit, en vérité, je te le dis, si un homme ne naît d'eau et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume de Dieu. Yeswa yanoli, ya solo na solo banayo. Soki moto, abotamite nanzela mai, pe a molimo, akokite kokota bokonzi ya likolo. Lisolo a Yesu na Nikodem. Tukenda ki pe susu kolobela. Lisolo a Yesu masia lolenge nini akutana kina Paul. E tukenda ki lisuko bakisa. Batina ya kolobela. Mbota masika. Na kobakisa na Jean 1, 11 à 13. Kolo Yesu masia atalisi moto nyonso. Oya koyamba liloba na e. Bazala ki na précision ya kotali salibota na Nzambe oya yambi mosale ya Nzambe te me oya yambi liloba ya Nzambe andimi yango na motema na ye azwi décision ya koyamba Yesu Masia pe ya kotambola na Yesu Masia pona bomo ya seko bibe lobi motoyo Yesu Masia azo sala na ye mwana ya Nzambe. Non pas parce que azo faire partie na mangomba mine na mokilo eza bisika nyonso te. Non pas parce que batunde ba yebie mo Kristu te. C'est parce que moto yo andimi liloba Nzambe nde azwi mokano. Atika lisusu te azala kilobi parce que atika lisusu na maître te oya tambusa ki elobi. Akomi na maître moko Yesu Masia na nzela liloba na ye. Moto ya bandi via sika. Tolobela ki batine ebele. Soki tolobi mbota masika na français balobaka naître de nouveau. Régénération. Nde na boye toya ki suko bakisa koloba. Tango tozo lobela mbota ma ya sika. Elingo lobate pona mesani mingi na lingomba. Banana mbota ma na kenera kaka lingomba te. Elingo loba moto nyonso, mwana muke, mokolo, mpaka,
Oyo liloba Nzambe ekutani na motema na ye. Esosoli siye, lolenge ninyo ye azalaki. Lolenge ninyo ye azalaki kotambo. Lolenge ninyo ye umelaki. Petete na lingomba, petete na mokili oyu. Kasi apesa ki motema tena Yesu Masiye. Ako baki na bomo inayaka. Professor, mbota masi kezo me mamoto yo. D'abord, molimo na Nzambe, na nzela lilo ba Nzambe, e convaincre ye. E reprouve ye. E monisa ye. Kufo eza liboso na ye. Lifuto ya koke ozwa soki lobi. Kufa. E ye liye. Tote Yesu Masi ya lobi ya ye. Lifuta nini eza liboso na ye. E sosolisa ye. Naza nani. Banzela nini nazo tambo. Lolenge nini naza. Nzambe. Aza nanga d'accord te na lolenge o naza. Bien ke na koko sepelisa batu. Bien ke batu ba koko loba nanga. Babwa ke linga ba fleur. Moto malamu boye boye. Moto ya sosoli. Yango to mona ki ndakisa. Ya Nikodem. Mokili ebenga kiye molakisi ya mibeko. To moni ndakisa ya Paul. Mokili elobi azo sale la Nzambe. Azo beta fimbu, pe azo nyokola, ba enyon soyo, baso lobela, kombwa Yesu Masiya. Kasi nkolo, atali sibiso. Nikodem li lobe simba ki. Tangwa yeko kutana na mokonzi, mokonzi, nde amoni motema Nikodem, nde atali siye mbotama yasika. Bienke ayeko laki, bienke akukaki koteya, bayuda, na bota makite ya sika. Lulenge moko pe na po. Si mako kuta na nali lo banzambe, decision mbala moko yaka na bomo ya bato, nyonso. Ya moto, nyonso. Ya biso, nyonso. Prose, moto ya memaka moto na mbongwana, eza molimo na zambe, na nzela liloba. Shalom, shalom. La parole authentique, lilobo ye bongisa mako na lobiko, lilobo eza Yesu Masiya. Tango ezo bima. Na mate ya nengi tozo kabwa na yo. Tango ezo bima. Na muno kwa basale ya Nzambe. Bana Nzambe. Tango tozo tanga yango na Biblia. Mosusu ba te yete. Petete pasajo akwa kiko tanga. Yeba ango peta. Tanga pe Biblia te. Molimo mosanto akeko simba motemana. Mosusu pe ba te yete. Nzambe akutani na yelo kola Paul. Molimo mosantu nde amemaka. Oto bengi ko convaincre, ko reprouver, ko talisa moto lolenge oyaza, komema moto andima. Nzelo azo tambole komema ena kufu. Ezalelio azo landa, momesano yaza nango, akozwa nango lifutate ya lobiko. Nde sima, moto aza convaincu. Rosseur, azwa ka décision. Et décision o ya moto bengaka mbongwana. Andimi li loba Nzambe aboyi bomo ina ye ya lobi pona bomo mosusu ya sika. Tokoko lobela mbota masika eza ebandeli ya bomo ya sika na bomo ya moto nyonso. Mbota masika ezali moto abandi ini nouvelle vie pour la bonne foi. Moto abandi bomo ya sika pona kondima ya solo oye komema ye na lobiko. Soki to lobeli su mbota masika na oto ute koloba, totali sakete moto oyo akomi na bomo ya sika na tinete bomoto na ya kala na tiro ezalaki korompi pecheresse. Eza la susu na bokonzite likona bomo inaye po metre na ye komi kolo Yesu Masiya. Moto oyo Nzamba sungiye azo aboso soli. Boyebi ya bomo inaye lifuta na yango kwe kwa eko za la lobi. Na tinete, diferanse zala, bokesenye zala na bomo inaye a lobi.
na oya bandi asika. Vraiment tolobe la ki ba tina ebele. Ona lelo France papa mama soki nzamba sungiyo zwa feuille na bic to cahier to kota na yo elongo na matea na biso. Potango to bengyango étude biblique elingola elingolo ba Malakis. Na Malakisi o esenge nanga na yo to yeko. Tango nyoso tozo solola. Tango nyoso tozo kabola maloba nzambe. Yope bisikoza. Oza na tina. Yako yoka biso. Pe kokomaka o tozo loba. Pe koluka kotanga kayango. Maloba nzambe za boye. Maloba nzambe meme Yesu tango ayaki na mokili. Bato balanda ki ete lokola ba fanatike. Bato balanda ki pona lobiko. Frosa. Étude biblique, ezo me mabiso, toye kola, to sosol. Toye kola, to batisa. Toye kola, to longola. Oyo wape kwa kite koza anabo sosoli, ya malobanzambe, kasi biso to kwa eko tinga mayango. Shalom, shalom. Soki to lobeli mbotama yasika, moto abota maka, combien de fois? Moto abota maka mbala moko. Si manabiso ko botama, botama ya sika, eza pona lobiko. Eza mbotamo ezo leka na bomo ya moto, na nzela ya kondima. Yangwe lembo na ngwe ezali libatisi. E moto ava kende na libatisi, ili fo misala ya bomo ya sika. Ezwa deje sika. La repentance et la conversion. Ko bongo la motema pe ko boya banzela kala. Ezo esika na bomo ya moto. Soki tolobeli, mbotama ya sika. Eza na balolenge mi baleto kokolobela mbotama. Mbotama ya nzoto. Papa na mama. Baboti mwana. Mama na mama te. Papa na papa te. Frose. Mokilo ezo kene na balolenge bele. Tuzo lo balolenge Biblia ezo talisa biso. Papa na mama. Baboti mwa. Oyo na français balobi. Biologique. Mbotama ya liboso. Mbotama mi bale. Eza nanzela molimo nanzam. Yango Yesu Masiya solola ki. Na Nikodem. Frère, mbotama ya nzoto. Posa papa na mama. Bosanganya papa na mama, de mwana zui esika. Kasi mbotama molimo, eza lisungia molimo mosambu. D'abord, a convaincre moto, atie moto amimona, ifuta na ye alobi. Banzelo ya zotambo. Ona mabe, moto asosola kakaka teke azana mabe. Mosusu ako tingama mabe, bo moto meme ya sole ko zanga ko zwe sika. Ako kyo kota na oto benga ka foli, liboma. Tumona kala mokili. Soki moto akoti bar te na poso, ondiga azali su moto te. Moto amikomisi, bomo ye memie lokola liboma. Mekasi mbota masika, molimo ako salete moto yo amimona na bomo inaye oyo mobimba. Azwa boso soli nango, pazwa decision. Professeur, na mbota masika, lilo banzambe, na so bandela oyo mbala mingi. Tutondye bele na mangomba. Tuzolo bela kombwa Yesu. Tuzangi ba Bible tena ndako. Tuzolo bela toza ba Kristo. Nazamo Kristo. Professeur, esko bota masika? Esko yamba lilo banzambe? Non, nga inde basala kinga na koma kimosale nzambe. Nga basala kinga yango lelo naza kosale la nzambe na likambu. Songo lopa kala. Na benga mi mwana nzambe. Naza moto ya kala na lingomba. Ce n'est pas un problème. Yopo na oyambi nanu lilo banzambe te. Eza na yope tar te. Eza na yote loko eleka kala te. Ngolo eza pe liboso na yo. Mbotama ya sika, to mbotama ya mibale,
ezali na nzela molimo na nzambe. Molimo na nzambe nde azo bongo lisa moto. Yango na uti oloba, mosumu. Tote moto yo, tokwa eko benga mo Kristu, men changement, mbongo wana, emoni sa mate na vina yo. Kolo sir, nengo zala kakala, nengi po zala kakalelo, kaka makolonde o changa. Tika na ebisa yo, mbongo wana, soki moto abotami ya sika, mbongo wana emoni sa mate. Frère, moto yo akwe koza la lobby mal répété. Azaki moto moto nyos ye a ye kutute. To ye biye bandaka. Bomo ina ye wana na bondumba, na ekobo, na moyibi. Na kokosa bato pona misolo. Ah, ya vina yaka la mal répété. Moto oyo akwe koza na mauvaise vie. Ye bomo ya bosoto, ya ngonde bomo inaye. Malamwa ye biyangote. Ilo banzambe za pona yo. Ah, nde kuta sambe laka. Batu na lingomba nde ba ye biyete. Biso batu to ye biye. To ye biye azaka ko ya zala utaka. Wana ini mauvaise vie. Mbota masike zali boso na biso. Koze la biso. Ilo banzambe. Ekuta na kanabata. Molimo na nzambe a transforma, a changa kabavi ya bato. Oyo nyonso. Ilo banzambe ko simba moto yo na nzela molimo mosantu. E moto oyo akozwa decision. Yako bongwana. Pe yako change totalement sa vie. Ndenge moko pena moto a umela kina lingomba. Yabane ko sepelisa basale ya nzambe. Ya zaiko sala esengo ya batu na lingomba kupangusa batu basapatu. Koyamba batu. So kaka mateye bandi. Amen. Sakola teya. Meloko mokote ezwe sika na bomo inali. Proso. Eza pe likambwele kate. Mezali pe tarte. Mezali bosona yongolu oyu. Ya kondima. Obotama ya sika. Ngape nana lekana libati sina maboko wa mosale nzamba monene. Mosala nzambe ya monene yete akosala yo zala mwana zao. Me est-ce que ozwa deja decision? Changement oye moni sama deja na bomo ina yo. Nde mbota ma ya sika. Yango tozolo bela na matea na biso. Moto ya umela ki. Me changement de vie. Ezalate. Isengeli molimo mosantu. Na matea oye. Na bomo ina yo. Akuta na yo. Peu changement est aussi moto a cause la touché par le Saint-Esprit nzela lilo banzambe pe vinaye totalement radicalement vraiment na nyonso changement cause o ezala ki mabe e kokoma pona ye bololo penkele parce que a komona li futa nini a kwae kozwa soka kobi na bomo ipo. Shalom shalom. Deko nanga, mbota maya sika, eko mema, mbongwana, meme na lolenge na biso yako mona makamu, yako yoka, yako sala, yako tambo, paske molimo mosantu nda yako kamba biso, bisika wapili loba nzambe ko zwe sika na bomo ina biso. Na kobanga nzambe te, po mosale nzambe, na moni ye na nzela nanga. Tango na ye na lingomba te, na kobanga eposke, mbongwana oyo, ezwami na nzela liloba na nzambe ezotambusa bomo inanga butu na moyo. Shalom shalom. Professeur, soki tokolobela mbotama ya sika kobosa na te intere ya nzambe ezali nga na yo tobunga te tokende te na moto kasi tobika. Professeur, na matea oyo okoya kososola pona o etali masumu pona nini mbongwana soki masumu ezalite mbongwana pe tokolobela ngote soki mokonza yaki na mokili paske lisumu o elataki Adam o ezwa maki lokola lifuta liwa likolo ya Adam elataki moto nyonso esengela kingana yotobika. Frase soki toko lobela mbongwana asika, kolo azana posa tozonga na misale kulusu potobika.
Jean 19, verset 30, Bible lobi, angangi, nyonso et kokisan. Wapi ne kulus. Na matea oyo, potokoda na ba kopanza yango to, na ba chapitre na biso. Prese, oko sosola na matea oyo ete, ngana yo tozalaki basumuki. Esenge na biso tobika. Kolo abongisa po na biso lobiko. Kasi na matea oyo koyako sosola. Likama na bomo ya bato na mokili mobimba. Eza koboya koyamba Yesu Masih. Jean 3, 17 a 21. Jean 3, 16, biso nyo stoye biyango malamu. Nzamba talisi biso bolingo na ye, na nzela mwana na ye po tobika. De 17 a 21 toko sosolete, mwana na ya ye te po asambi sa biso, na ye po abiki sa biso. Mokili, na mome sano, ne zaleli, eponi nango nzela nkufa, eboyi mwana nzamba. Eboyi liloba nzamba. Eboyi mbongwana. Frase, yango tozo mona confusion, même katikati na biso tozo lobela sango malamu. Yango tozo mona confusion, même na nzelo ya mo Kristu, même na nzela mangomba o tozo tia makolo. Pourquoi? Parce que mbota ma ya sika, isenge na biso kososola yango, pezo e sika na bavi na biso. Wane kozala parmi pe batina, okoya kososola, différence, ona nini likolo adan kufa, epona nini nanzela Yesu Masia, ngana yo esengeli tobika. Okoyako sosolete moto nyonso na mokilioyo, kolanda manabo sembo anzambu, azo mona biso basumuki. Menanzela Yesu, ba oe bazo ndi maliloba, azo sembo labango. Shalom, shalom. Nde matea oyo ekomema biso, ngana yo elongo, toka bola 5 chapitre. Toka bola 5 chapitre. Banzela mitano ya minene. Nzela liboso ezaliete. Soki to yambili lo. Ndikonanga. Tondimiye tozwi decision. Me poto zwa decision esenge na biso koyeba. Nde kuna toke ndo lobela. Kopona ma, pe ko benga ma, epay na yawe za. Vreme za ka trouble po na biso. Nga deja na pona ma, nga deja na benga ma. Meso ki mbota ma ya sika. Kola na ma na mbongwa na izwa e sika te. Boni toko yeba to pona ma, toto benga. Dezyem chapitre na biso toko ya kolobela. Ata to pona ma, ata to benga ma. Nini ekabola ka moto nanza lisumu. Koye kola lisumu lokola mi efelo oezo kabola biso nanza. Na kukolo bana ponama. Meso kina kukabola nanza. Bukonzi anzambe na komona yango. Troisième chapitre. Yango nde toko ya susu kolobela. Mbota maya sika. Na oyo ekolandama. Na ba mituna ya mituna nyoso totuna kipona nini mbota masi. Pe lisusu na pratiki na konduti ne ezaleli. Pona nini mbota masika. Eza ne ezaleli na yango na vya moto nyoso. Ya mine toke ndo kabola. Koza anabomo ipe kobika libatisi ya molimo mosanto. E ya mitano toke ndo kabola lisusu ngana yo. Lokola libota nzambe. Lolenge nini ya kotambola na bomo yoyo ya mokristo. Vema nzambe. Apambola yo, nzambe amona yo, nzambe amona biso lisusu. De yango ekomema biso na bashapitro mitano na mituno to mituna ki. Ona video na biso ya liboso. Tofongola ki matea. Na oya mibale yo. Tofongoli lokola introduction. France, ekomema biso vraiment to sosola lisusu malamu maloba nzamba. Nde na boyengana yo ensemble. Tokotanga Jean 19 le verset 30
Après ça, Tokotanga Lissoussou. Jean 3, les versets 17 à 21. Totangi Elongo Maloba Yanzam. Jean 3, 17 à 21. Tobandiwana. Ibelobina Bisobo. Dieu en effet n'a pas envoyé son Fils dans le monde pour qu'il juge le monde, mais pour que le monde soit sauvé par lui. Yawe Nzambe, Nabosolo, Atinda kite mwana na ye pwa sambi sa mokili. Kasi, po mokile bika nanzela na ye. Celui qui croit en lui n'est point jugé, mais celui qui ne croit pas est déjà jugé, parce qu'il n'a pas cru au Fils unique de Dieu. Kasi oyo akondima yete aleki deja na esambise. Kasi oyo akondima yete aza deja na esambise. Kasi oyo pona nini akoza na esambise lo na tine tabo kondima mwana se moko oyo na likinda oya wenzambe apesi biso. 19. Et ce jugement c'est que la lumière étant venue dans le monde, les hommes ont préféré les ténèbres à la lumière parce que leurs œuvres étaient mauvaises. Naboye sambi selango ezanini. Mpole ayaki na mokili. Kasi bato, basepeli na bango molili. Misala mabe, pambate misala na bango ezala mabe. Basepeli na molili. 20. Car quiconque fait le mal haït la lumière et ne vient point à la lumière, de peur que ses œuvres ne soient dévoilées. Pambate oyo wata zo sala mabe aboyi azoyi na mpole pe akoya te na nzela mpole pambate misala na ye eso monisama polele. 21. Mais celui qui agit selon la vérité vient à la lumière afin que ses œuvres soient manifestées parce qu'elles sont faites en Dieu. Oyo azotambusa manampole to aye na moyi misala na ye ekomonisama pe kozala malamu pamba te ezosalama na moyi. Shalom, shalom. Frères et sœurs, kolandama na de passage na pesi totangi kaka Jean 3 17 à 21. Nzambe akambayo, Nzambe akonza e atambusa biso lisusu. Ensemble na ba video na biso ezolanda, nde tokokota na chapitre moko na moko. Boye okoki pe komituna, eske nga deja na bongo la motema? Nini na kokyo bakisa. Iloba Nzambe za na biso motuya libota na Nzambe. Denge na lobaki na biso ute bandelu. Uta pe na video ele kaki. Molimo na Nzambe nde musala oye pesa mela ya kukonvenkre mitema na biso. Ya kotalisa mitema na biso oye za. Oyo biso toza. Pe oyo wate za na biso motuya liboso na biso. Musala oye pesa mela kaka molimo na Nzambe. Pe ako sala yango na vina yu. Professeur, musala oyo ya kobongisa mitema, ko konsole mitema, ezwaka nanu esika te soki moto aza konvenki te, soki moto asosoli nanu malamu te, mabe libunga eza wapi kwa kene na nzela malamu. Saint Esprit yaka ko konsole mitema na biso, tangwa konvenkre biso deja par sa parole. Shalom, shalom. Professeur, to comprend moli mon Nzambe yango monsieur pesamela ye ya ko convaincre ona masum mokili oyo pe bosembo moli mon Nzambe akomema biso na sima ya ko sosolete to boya bomoi oyo ya mbindo na tinete resultat ba foti na biso ezala liwate eza musala moli mon Nzambe lelo libota Nzambe tozo luka plus la bénédiction.
Tozo luka plus. Oyo biso tozo sepela nango. Oyo bato nyonso bazo mesa nango. Me tozo bosana banzela. Oyo Biblia epesa biso. Baloba nzambe epesa biso. Po tomona nkembo na nzambe. Mokili oyo na bisengo nango ekoleka. Mbotama sika ezo bongisa moto po na nkembo. Shalom, shalom. Frère, sœur, Zamba mona yo. Zamba kamba biso. Video na biso ekolanda. Toko banda mbala moko chapitre ya misato. Vema mokili oyo na misala nango elingite liloba nzambe. Me eko sepela na kombo nzambe, eko lobela pe kombo nzambe. Me bosolo eko zo esika te. Vi kretien e bandaka na mbotama ya sika. Na bomo ya siko e bandi na bomo ya moto. E bandi na mokano pe na mbongwana. Obanda vi kretien e ndengeni. Yo kanisa ki soko leki kaka na libati sinde obandi vi kretien. Esko zwa desisyon na vina yo. Frère, sœur, moli mona nzambe za liboso na yo. Pona kotalisa yo. Lifuta ya bomo yo zolan. Eko mema yo wa. Lifuta ya banzelo tozo tambo la lelo. Eko mema biso wa. Pezo mema mitema na biso. Bomo ina biso mobiwa. Tozo wa desisyon lelo. Keba, soko zwi pe desisyon mabe. Oko kyo kanisa. O bongisa. Yesu masia kolanda mana makanisi. Pe ma ele na yo. Bolimbi silibota na nzambe. Nzamba mona biso. Tokutani samedi na 19h30 golu na nzambe ezala partage na biso. Vraiment shalom, shalom.